Matondo bandeko balandi ya emission oyo nesongi ya nzila mfumu kosoki ya mozala mpanda na ngola basili bongo kokelela biso lisusu ezali bongo numero nango ya mibale oyo tokolobaka bongo masolo ya libota. Bato balingaki bakenda na masolo ya banoko oyo ezali masolo ya libota epai kani biso banoko mpe batata basi tokokitaka esika mabota ya bana na bato bazwami koyoka oyo ezali lokola mikakatano miye mizali kotungisa bango mpo ntango tokozwa mbela ya kokatisa bazamba bibale mpe bisobe ya kokenda epai ya koko ya suka mboka, tokumba sika ba preoccupation vrai eyala te makanisi ya banoko mpe ba tata basi. Yango ntina lelo biso osangani biso liboso na bino tomeseni koloba toyaka kozongisa conscience ya bato na nzoto ya bato. Tosangani mpo ya koyoka mituna ba preoccupation ya moko na moko bana ya libota Bantekolo, banankasi, nini balingaka balobana na esongi ya nzila? Nini bakanisaka? Nini etungisaka mabota ma bango? Bazwaka ngonga te, bazwaka ntango te ya kotuna. Tala lelo, na nzila iye nde bakokomisa mituna na bango epai na biso, biso tomema epai ya koko ya suka mboka. Bomomesano, tokotambolaka biso moko te, elobami toze banoko na batata basi. Noko Mulopwe mbote boni bino sante. Mbote noko Botale, mbote na baye banso babati libaku ya kolanda bongo masolo moye ya oteya libota. Ezali bongo manaka moye euti koloba bino koko ya suka ya mboka alengelaki kopesa biso etika ya bokei bongo koyoko oyo ezali bongo bololo ya ntema ya bana. Toyebi na bolamu ete kozalaka na moto mosusu uta motuka to uta uta alandaka bongo moko ya suka ya mboka, akozalaka na maye kobutwaka kati lya ye, kasi akamataka ntango te ya kobelemi oboso bwa bango mpo na kokomisa bongo motuna to mpasi ya motema mwa bango. Yango tokembeli banso, tokosenga na baye bakwami na esika eye bazala bongo na kimia ote ya ntema ya bango, bafongola maye mikutu oyo ekwamaka okati ya mitema mpe mabota ma byango. Ekozala mpe na baye bakolanda biso na mosika. Alobi ete, Ya solo, nakamati ntango te ya kobelema esika eye wana, obe lokole boye botiami o ya bango, ekopese bango ndingisa ete mituna ya bango eikela o kati lya biso, ekokoma bongo epai ya koko ya suka ya mboka. Botondi. Matondo wana noko Morogwe, tata mwasi Zikonza Moniama, mbote boni bino sante. Mbote mbote noko botale mbote na bana kasi banso bana kasi banso ya mwanda yenge kieno e matondo ah, bomonaka biso kaka na mosika lelo toye ndenge eh, bana Kinshasa balobaka fara fara elingi koloba te elingi koloba te manso mituna miso bozali na yango toye mpenza pembeni na bino Bopesa biso mituna mina, bongo biso lobi lobi tokokatisa bisobe mpo na kokende kotuna yango epai ya koko ya suko ya boka. Matondo noko mbongo mbongo l'argent l'argent mbote boni bino sante. Mbote noko Botale, mbote na bana nyonso ya Mwanda, mbote mpenza, tosepeli ndenge boyambi bino awa. Oui, ndenge boyambi bino mpo bino moko mpe boza bapaya boye te? Ah, bandimi mpo biso toza bapaya, bino mpe mingi boza bapaya boye te? Bomoni biso toyebi bapaya. Toza na esengo komona bino penepene na biso mpe eza mpenza libaku mpo na moko na moko. Ozalaka na motuna, olandaka emission batata basi na banoko, monaka ndenge ya kotuna motuna te. Lelo basungi bino mpenza bozwa libaku ya kotuna motuna oyo yo ozalaka nango na kati ya motema. Ezala mibale, misato, toza wana mpo na bino, toyamba mituna na bino. Nde esengo na biso eza koyoka bino bobimisa mpenza oyo eza na kati na bino. Biso toza na oyo ya biso totunaka, kasi lelo eza libaku oyo ya bino. ekoma ti na matoi na bango kuna, bongo bokozwa mpe biyano bisengeli. Matondo noko Botali. Matondo noko Mbongo Mbongo. Tata mwasi Mvale Kokia, mbote, boni bino sante? Mbote noko Botale, mbote mpe na balandi banso baye bamesana kolanda television Vuvamu. Sante eza malamu, esengo ezali na biso mpona kokóma kati na esika mingi awa na Mwanda, kosolola mingi na bana Mwanda, mpo elongo na bana Mwanda nde masolo ekokende malamu mpona koyeba. Batalaka kaka émission ya banoko ya suka ya koka suka mboka, kasi ntango mosusu motuna na biso esepelisaka mpe bango te, kasi baza mpe na motuna oyo batunaka yango. Lelo nzela epesami, motuna oyo bozali na yango nyonso, boza na yango, bokopesa biso mpo tokende otuna ya bino epai ya koka suka mboka. Lelo nasepeli mpo obangi pembe na ngai te, ondimi ofanda pene na ngai na bimiso mwindo. Noko Tambikoka, mbote, boni bino sante? Mbote noko Ndombele Botale, elongo mpe na bandeko nyonso oyo tozwami na oyo esika. Ndenge kaka bolobaki na ebandeli, koko ya suka mboka apesi opportunité na mabota ya bana ya bayindo na ntina ete ya koya kotuna mituna na bango oyo etungisaka bango. Kotala bongo ya bayindo, noko Ndombele Botale, mikakatano ebandaka biso kaka ndenge bozolamuka ti bokokende kolala. Donc ndenge tovandi awawa, moto na moto ndenge avandi awawa aza na babengaka mikumba ya bamituna. Bikutu. Bikutu, babengaka bikutu ya bamituna oyo esenga na biso banoko mpe na batata basi tokoma yango mpenza na lomemia nyonso mpona komema yango epai ya mboka suka mboka, pamba te bazwa biyano. Makambo etungisaka bango, soki bakozwela yango biyano te, bakoyeba mpe te ndenge nini bakozwela yango basolution kolandela bongo oyo toali kolonge na mboka ya bayi. Matondo. Matondo bandeko balandi. Wana ekumbi biso na siki ya masolo na biso ya mokolo mwa lelo. Na bandeko bakobengama lokola bankombo ekomamaki, soki oyei olingi opesa motuna na yo, oponi soki okopesa motuna epai ya tata mwasi Mvale, epai ya tata mwasi Zikonza. Bango nde bazwi responsabilité ya kokumba motuna na yo epai ya koko ya suka mboka. Oyo amoni motuna na ye kende epai ya banoko, noko Mbongombongo, noko Mulopwe, noko Tambi. Ntango oleki, ose présente, kombo mobimba, esika outi mpe nani akokumba motuna na yo epai ya koko ya suka mboka. Tobandi na Nengwa Futifuti, maloba o mboka bino. Bopusani liboso esika micro eyali, bandeko basalisi bosunga bango. Simba micro nyonso mibale, omitalisi et puis oponi nani akokumba motuna na bino epai ya koko suka mboka. Tondo mingi. Biso kombo na biso Nengwa Futi, tozali moko mokambi ya banengwa, tozali moko mokambi ya banengwa ya baleki ya yaya awa na mabele ya Mwana. Te toye epa na bino batata mwasi. Matondo mingi na komona bino. Batata mwasi baza mibale. Po bakombo nde. Tata mwasi Mvale, tata mwasi Moniama. Matondo mingi bino tata mwasi Mvale, tata mwasi Moniama. Biso nde makuli toye epai na bino kotalisa bino mituna na biso po te bokoka kokumbela biso yango epai ya koko ya suka mboka. Motuna na biso ya yambo ezali boye: lolenge biso tobotami kati na mabele, tozwa bakombo oyo baboti bapesa biso, bakombo ya bakoko, kolanda lolenge bapesela biso yango. Mais bakombo yango, ntango toye kokola, toye kozwa bososoli ke bakombo yango eza mpenza yeke te. Nde na bongo toye epai na bino batala mwasi, bokoka kokumbela biso mai oyo epai ya koko asuka mboka. Tosala nini mpona bakombo oyo ezali konyokola biso, oyo esi tozwa déjà? Matondo. Bokombine mituna. Ya mibale ezali boye, biso awa na mabele ya Mwanda, eloko oyo ezo konyokola biso mpe mingi eza nini? Bambasi toza na bango na bandako, bambasi bazali kokende mabala. Tata bakoya, bapesi mwa masanga, bazwi bango bakei na bango na mabala. Bakei kuna baboti. Ntango bakobota, nsima kobota, bokosutuka kaka, bazongeli bino na bitene ya bandako na bambasi. Nde na bongo, yango biso tonga totuna, est-ce que eza bilakeli to eza nini? Ya misato, bosenga na biso, motuna na biso mpe ezali boye lisusu. Biso awa na mabele ya Mwanda, okomona baboti bazongi na mokili ya molimo, to mobali azongi na mokili ya molimo, atiki bana na nengwa to atiki mabota. Mais mabota wana bokosutuka kaka nkoko so ebandi kokotela bino, donc kimia eza te. Nde na bongo yango tonga totuna eza nini esengeli na biso koka kosala. Matondo topeseli bango maboko. Nengwa Mbele Sadulu, maloba omboka bino. Matondo mingi na kopesa biso maloba. Biso koko na biso Nengwa Mbele Sadulu, tozali mosangisi molandi na mabele ya Mwanda. Motuna na biso eza boye, biso bana kasi na bino ya mibali na Mwanda awa tokotanga na bakelasi mpenza oyo mpenza nde wana motuna bopesi epai ya nani? Tolobaki bosimba malamu, fo ezala na moto précis oyo ozali kopesa motuna komema epai ya koko asuka mboka. Epai ya ndoko na biso. Noko Tambi Koka. Biso bana kasi na bino ya mibali na Mwanda tokosala, tokotanga bakelasi oyo mpenza emoka bakelasi bakotangi, toyekoli misala ya maboko, mbe kasi mpasi mpe mawa misala wana ntango tokoyekola yango tozosala te po tozwa sanso eza mpasi. Yango mpe epa bino banoko bomemela biso motuna oyo epa koko asuka mboka, batalela biso nano likambo oyo nini esalaka bongo ya biso bino bana kasi na biso ya mibali tozala kaka na vie moko ya mpasi. Ya mibale, biso bana kasi na bino ya basi to banengwa esalaka biso mpasi, tozala bonzenga, tozomwana mpenza oyo mpenza mwasi mpenza fo avanda na ndako ya libala. Tokozwa biso mibali oyo tokozala na bango, mbe kasi ntango okoma tata tie biso mokumba, mokumba wana ekosukela kaka na ndako baboti, lisolo ekozala susu te. Yango biso bana kasi na bino lokola tomoni bino bandoko na biso boye na mabele ya Mwanda oyo enyokolaka biso, yango tokokomisa na bino banoko, kokomisa biso mai oyo epa koko asuka mboka. Nini esalaka bongo ntango mobali asente yo azwa yo susu te? Yango kaka ozalaki na motuna kotuna. Matondo, matondo Nengwa Mbele Nengwa Chikati Zola. Matondo mingi na kopesa biso maloba. Biso Nengwa Chikati Zola tozali moko mokomi ya bakiva awa na mabele ya Mwanda to Nebulu. Biso motuna na biso ezali boye. Bozali kopesa motuna epai ya nani? Tata mwasi. Motuna na biso ezali po topesa yango na banoko, noko Tambi. Noko Tambi Koka. Tambi Koka. Motuna na biso ezali boye. Biso awa na mabele ya Mwanda lokola tozali bana kasi na bino, ntango nyonso tokozala na susi ya kosala mombongo po tosunga na ngambu ya batata na biso to tata na biso. Tokosala, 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 tokobundana na ndenge nyonso, mais tokosuka kaka maboko pamba. Yango toye na motuna wana epai na bino banoko, bomemela biso motuna wana epai ya koko ya suka mboka. Sembola mwa lingala malamu. Bobundi bobundi bokotikala na maboko pamba lolenge kani? Tozosala commerce, bozoteka, bozoteka, suka nango bokotikala kaka maboko pamba. Donc makambo nyonso bosalaka esimbaka te. Ezosimba te. Matondo mingi. Motuna na biso ya mibale ezali boye: biso bana kasi na bino, lokola toza awa na mabele ya Mwanda to Lendu, mpo ndenge toyoka ke baportugais baya bakota na barase oyo eza koto, biso toza na deux races, race ya kotaki ndele na race ya noire. Ntango tokoli totangisi ko toyebi ke race ya pembe eza race ya libele. Biso bapapa na biso baza ba hollandais, koko na biso aza hollandais. Kota bomama toza na ngambu oyo ya Bakongo. Kolandela toyebi te soki race na biso eza ya libebi, ndenge totanga na nsiku ke race pembe eza ya libebi. Toyebi te soki toza na race ya libebi to toza ndenge nini. Boza na ngambo nini? Na kote ya vila ya mama toza bakonzi. Te, ndenge olobi ke kote ya papa na ya mama, parti kote nini nde eza kote ya bamindele? Na kote ya papa. Bokoba. Yango toye epai na bino banoko, biso bana kasi na bino, botelela biso motuna oyo, bomemela biso epai ya koko asuka mboka, bapesa biso biyano. Donc bayeba ndenge bokotami na tata, soko koko ya hollandais, soko bozali na libabe to te. Matondo Nengwa, tobeteli bango maboko ntango bazali kozoka. Nengwa Matondo ya Bazika. Ezali na ntina masolo ya libota. Botalisi nkombo, boponi moto akokomisela bino motuna epai ya koko ya suka mboka. Matondo mingi na kopesa biso moko maloba. Biso tobengami na nkombo ya Nengwa Matondo ya Bazika. Tozali bongo moko mokambi ya lisalisi na eteni ya mabele ya Mbanza Mboma. Mpe bongo motuna na biso ya yambo tokotuna yango epai ya tata mwasi Vale. Tokotuna boye: bino bapanzi sango, uta sango oyo ya Vuvamu ebandi, ewumeli mpenza, ezwi mibu ebele, kasi tokomonaka bapanzi sango bayaka epai ya koko asuka mboka, bakotuna mituna, bayanoli bango. Kobandaka na TKM, bakabo bankota, ba Charlie Mustraimai, bazalaki mpenza mituna moko ya kotuna epai ya koko asuka mboka mpe bazwaki biyano, basala mpenza ba emission ebele. Kasi na lelo tomona lokola boyebi oyo bango bazwa epai ya koko asuka mboka basala na yango eloko te, mpe bamema baninga na bango te na niveau ya likolo, mpo bino bapanzi sango bokendaka mpenza bisika nyonso na mikili nyonso. Sika oyo toyebi te na eteni na bino tata mwasi Kale, uta bino bobandi na koko ya suka mboka, toyebi ete bozali kozwa biyano ya malonga na mituna na bino. Mokano nini oyo bino bozwaka entre bino ba journaliste mpe bongo bakonzi ya mboka, po ete bino bokutanaka kaka na koko ya suka mboka te, kasi bokutanaka mpe na ba président de la république, ba ministre? Na sango boyokaka epa koko ya suka mboka, solo bobombaka yango mpo na bino to mpe bokomisaka yango na bakonzi ya leta lokola bino bozali na kapasite wana? Wana ezalaki motuna ya liboso. Tokoliki wana ezali question directe, wana ezali ya koko asuka mboka te. Leta epai ya tata mwasi mibale, question ya directe. Mibale. Pesa ya mibale. Ya mibale tokotuna epai ya noko Mulopwe, bamemela biso na koko ya suka. mboka. Toyokaki ete ou bien toyebi biso ke koko ya suka mboka wuta kala bango nde bazali leson ya nzila. Molakisi nzela oyo ezali kotalisa bongo lobiko ya bayindo. Kasi ya kokamwa, towuti kolanda ete Papa Kiangani na emission moko awuti kosala na Brazzaville alobi ete ye azali Neson ya nzila. Nde bongo tolingi totuna boye, baye oyo ya bango oyo bayokaki motango alobi bongo, bandeko na bango ba kimbanguiste basepelaki na yango? Kasi moko na bango atuni te, Ee, Papa Nzambe, bino bozali Neson ya nzila, kasi toyokaka Neson ya nzila moko azali deja. Ezali solo to lokuta? Bato nyonso bazalaki wana babi te, eza solo te, bino nde Papa Nzambe boza Neson ya nzila. Kasi bango moko Papa Kiangani bayanolaki ete ya solo ezali bongo. Papa moko ya suka ya ya Neson ya nzila deja azali. Nde tolingi totuna motuna nekoma epai ya koko asuka mboka solo bayeba ete bango mpe bayebi ete Neson ya nzila moko azali na kombo ya Papa Kiangani. Tosukisi bongo. Matondo. Tobeteli bango maboko makasi, kasi tolingi to preciser eloko moko. C'est vrai, ezali masolo ya libota, mais soko bobandi ko biso batata basi na banoko tobanda kolimbola, tokozanga mai ya kokumba epai ya koko ya suka mboka. C'est vrai, bokanaka mpe biso ndenge botalaka biso mokolo kozwa noko tobele na komamika ye biloko oyo, mais mpo ya lelo, mpo ya lelo bolimbisa na ino, mpo ya lelo boya kaka na mai biso tokokumbela bino epai ya koko ya suka mboka. Mais tata mwasi fale wana esi ebimi, bapesa micro. Totondi yo botondi mingi Ndengwa Matondo dia Bazika ndenge botuni biso uto mosala ebandaka na Papa Kumukusu Nzala-Panza na Angola na TKM kopanza sango na oyo etali nini eyamba ya Vuvwamu mpe bolingaki boyeba mpenza uto tobanda yango, eske biso mpe tomemaka yango epai ya baninga na biso bapanzi sango, mpo ete tokutanaka na baministre, toza mpe na makoki ya kokutana na président ya république boye na boye. Donc elingi kobake moyen toyebisa yo mpenza mpenza na bozindo ezali te, mpo tokomema sango. Sango tomemaka ezali Fumu Kusu Nzala-Panza na Ngola nde amemaka sango. Mpo na motuna oyo tokotuna ye, na elandeli ya mituna oyo ye azongisaka, nde bakonzi ya mboka balandaka. Na nzela na ye nde manso ekoma epai ya bakonzi ya mboka, kasi ekozala na nzela na biso te, mpo na nzela na biso, biso moko tomema boye, ekozala mwa mpasi. Ebongi Mfumu Kusu Nzala-Panza na Ngola, mpo ye nde azali songi ya nzila, ye nde ayebi nini oyo bakoko batindi ye mpo aya kosala na bayindo, apesa sango na ye, manso akoka koloba yango. Yango na nzela na ye, na motuna totunaka, na ba emission tosalaka, ndenge balandelaka yango, yango balandaka nyonso. Tobanza ete nyonso olobi na biso elongo na bapanzi sango mpe boko na kati na biso mpe baza na kati ya Vuvwamu, basi bayinge na lisanga ya Vuvwamu na lolenge bamonaka bamituna oyo elekanaka manso ndenge esalemaka, mutu na mutu azali na mokano oyo asepelaka mpona kokota. Tobanza ete bapanzi sango mpe mingi baza na kati ya Vuvwamu mpe bakonzi ya mboka bayebi mpenza ya bozindo nini oyo elobaka Mfumu Kusu Nzala-Panda na Ngola. Mwa ndambo tongai toyebisa bino yango. Tolingi tobakisa na motuna Ndengwa Matondo batuni mpona bapanzi sango. Mopanzi sango aye nde koluka sango mpe komema yango, kozwa yango ndenge toye awa na Mwanda, tokende na yango na Kinshasa mpo Kongo mobimba bayeba makambo ezoleka na Mwanda, boye te? Kasi mopanzi sango aza na mokano oyo ye azwaka te, aza na mokano oyo akoki kokata te. Banda lelo nalobi ekoma boye te. Eloko biso tosalaka kozwa nde sango likambo nini ezoleka awa boye. Ndenge toye eza lisanga ya bamama Kimpavita baza na milulu na Mwanda, yango toye. Kongo mobimba bayebi yango te, ntango mosusu ndambo bayebi, kasi biso ndenge toye awa. Congo mobimba, ntango mosusu mokili mobimba, bakoyeba ba mama Kimpa bazalaki na milulu na Mwanda, ezalaki boye, ezalaki boye. Na nzela ya bapanzi sango nde sango wana ekeyi, ekeyi, ekeyi esika ekokende. Ndenge ekokende wana, moko na moko ndenge akoyambela yango, ndenge ekosala na motema na ye wana, nakanisi eza lisusu likambo ya mopanzi sango te. Ekomi likambo ya moko na moko ndenge akoyambela yango. Ekokweya na matoyi ya bakonzi, bakonzi mpe bakoyamba yango, bakosala na ndenge na bango. Ekokweya na matoyi ya moto boye boye, moko na moko akoyanola na lolenge na ye. Nakanisi eloko tokoki kobakisa yango wana. Matondo noko mbongo mbongo baye kosimbisa tata mwasi mvala nkutu mpo tokenda na lombango. Nengwa mwaka vuvu malobo mboka bino. Matondo mingi na kopesa biso maloba. Biso tobengami bongo na nkombo ya Nengwa Mwaka Kieto, touti bongo na Mbanza Boma. Nde toza na motuna moko etungisaka biso mwa makasi, nde tokosenga na tata mwasi Vale bakoka bongo kokumbela biso yango na nkoko ya suka mboka. Motuna na biso ezali boye, biso lelo tokosila makila to mpe mbasi moko na ndako basili makila, ekosenga ete bazongisa bango makila, me tokotala na libota boye moto akozongisa bango makila bazali te, ekosenga bakende kozwa makila na libota mosusu to na famille mosusu mpo bamemela mbasi wana bakoka bongo kozonga na bomoi. Nde na bongo bakozongisa mpe makila, mbasi wana bazongi na bomoi. Tomona ba remarque mosusu, omona mbasi wana bazalaki pembe, mais soki bazongisi bango makila wana bambala moko bachite bakomi mwindu. Donc tokolika ete ezaleli wana to mpe bomoto ya mutu wana nde eyaka lisusu epai ya mutu oyo bazongisi makila. Nde na bongo bokomona ete moto wana bakosala mwa mibu mwa ndambu mwa mokolo bazongi na mokili ya molimo. Sikoyo motuna na biso ezali, moto wana bazongi na mokili ya molimo ete makila na bango etikali bongo na nengwa to tata wana to mutu wana bazali kovivre, makila wana est-ce que ekoreklame te to mpe ekosala te tosenga libongisi moko na kati wana to mpe eloko moko ekoleka na kati wana te? Nde na bongo nengwa vale motuna na biso ezalaki kaka bongo. Matondo tobeteli nengwa mwaka vuvu matondo maboko tata Bosolo José, ndeko Bosolo José maloba omboka bino. Soko baza te toleki na tata Makiese Mvemba. Matondo mingi, biso tobengami na nkombo ya Tata Makiese Mvemba, tozali moko Fumafula Molandi Mafula Kokonza na Mpanda awa na mabele ya Mwanda. Mituna na biso topesi yango epai ya Noko Molope, bakumbela biso epai ya Koko Asuka Mboka. Mwa ba preoccupation eza mpenza ebele epai na biso na mabele ya Mwanda. Alors bosynthétiser, Ngeta. Tokoki kosalela mpengo. Tokozwa kaka mibale to mpe misato. Motuna na biso ya yambo ezali na centenaire ya Mfumu Kimbangu, bosangani ya religion africaine na bandeko ya ACK oyo ezokambama na Papa Mbinga. Religion africaine azalaki invité to mpe ezalaki mabongiso ezalaki prepare epai ya religion to mpe na bandeko ya eteni wana. Eteni mosusu, Monsieur Kanzela Mfumu Kusu ntango azala mpana na Angola, bakoma buku moko risque d'une nouvelle colonisation asiatique. Kasi biso na bawenze ya Mwanda, mbisi ya ba chinois si ekoti, mais balobeli yango awa na mabele na biso. Si tobandi kokota bowumbu to nanu te. Na eteni mosusu, motuna na biso ezali boye, Soki ndeko moko azwaki nengwa na bango, bazalaka ne ndako moko. Nengwa akoli, aye koyeba tata moboti na bango na kimokolo. Soki. Mobali oyo alingi kende kopesa mbongo to mpe kokende kobala nengwa na bango, ba nani baza na droit ya lipamboli epai ya nengwa wana? Pamba te tata mwana kimokolo mais mbasi akoli to mpe balakisa ye tata mosusu. Soki tokende kopesa biloko ya libala, tokopesa yango na biteni nyonso mibale to mpe tokopesa na tata oyo abokoli bango? Tala mituna oyo tozalaki na yango tosukisi. Matondo, tobeteli bango maboko. Tata Chichi Kwembe. Matondo mingi na kupesa beto mpofa baketubaka na mwanda baketubaka beke chalo kolotala ne baketubaka tula likulu betu baketubaki kongo ku juhu ya munu ya ntete yawo yai bakela kupesa yawu na tata ya beto papa mbongo mbongo kumbu ya munu chichi kwembe mutima meka to kutangila yawo baketubaka baplasi nga bafike mona baketuba kimpa vita baplasi nga baketuba vita kimpa wapi ne ikele ngudi ya nkumbu na yani ya zole betume kwenda na bana ya fumu kimbangu betu kwake bana ya fumu kimbangu yani kutaka bana tatu atako betume votakana na kupesa bankumbu ya baka sibe kuwa ka bankumbu itike kuwa keno byangenda kuntima kisolokole nani betu za babe et puis byalungana nani betike pesa lokola beto mosi kumbu ya tata kubuta tata ya munu nkumbu nandi nkwembe nkula tata ya munu nkumbu nandi kieve nkwembe munu mosi chichi nkwembe donc bakwembe nkwembe nkwembe kila kola landa nako kasi beto kuza na mfumu kimbangu yani kufa bana na yandi beto kumona dyangenda ole kwanda dyangenda kimbangu me dyangenda kumtima kisolokele nani betu za bave me ese bake kwandi penza bana nani beto kwenda na kiuvu ya ili ya tatu kiuvu ya tatu kena kwenda bete kuwaka ke Yesu ke kwenda kasi mfumu kimbangu yandi ke yala Buda ke kwenda kasi mfumu kimbangu yandi ke yala betume kwenda Maome ke kwenda kasi mfumu kimbangu yandi ke yala nzoka nde Maome kuna na Maome menga ya ngeyo papa mbongo mbongo na menga ya munu yake kuna na kati mena yeye ke kwenda nani ke tikipele menga hii kiuvu ya iya betie kuwaka ke mbuta mbuta lemtina menga menga na beto ke ke na nani na Maome samu mwana kazi ya beto ani kutubaka na mama Agar donc nge mwana kazi ya beto donc menga na ngena menga na munu yake nani na ile nige kwenda mtu mbele ke mbele menga mtu beto kwenda na kiuvu ina ina ya tano nsangu na ina metadila babidimu bete monaka neti ba bainzo ya nkaka nimela kota ngeke mona bametula foto ya balongo o na kusala kisambu bete kuwaka kenge fana tala kuna kedimi na katangu soka nde kuna kedimi na katangu kuna ndeke mwelo ina ngeke kotila mena ngena tangu meta o bainzo ya nkaka ekele mwelo kena kutala kotia kedimi na katangu ba foto ikele na kote na kuna kele kila katangu mena eri ngeke kota kemekunda ba foto balongo fana baluka vitesse sangu ngese bana moto ne bana kuzamina kisambu ngese na bana kusala kiufu ya tanu to ya chuka ya sakwani to ya chuka bete kuwaka kaka ti o kikongo ya leta kikongo ya leta kasi bingala leta ke kwanda kafe chiluba leta ke kwanda kafe swahili leta ke kwanda kafe matondo mingi matondo matondo na tata na biso lokola mituna eza ya koko asuka mboka ebi ete babota elikwami na makambo mingi ya ndeko motali makambo mazali liangenda kuntima ifale bala kimbangu donc keleka kisolokele lokola ezali mituna ya mesongi ya nzila bango nde bakopesa bino meba biloko wana ezali batina noko noko ndombele bolekisi ngeta tolingi topesa précision bomoni ndenge. Tata na tata na beto tata na biso tata na beto tata na biso titi asali awa. Soki oza na motuna na yo na kikongo tuna yango. Oza na motuna na yo na tshiluba tuna yango. Topesi kaka nzela wana mpo bamisusu ah, nga nayebi lingala malamu te nazalaka na kotuna mpe kuna bazoloba lingala. Tata na biso alakisi ndakisa awa atuni na monoko ye azoloba malamu mpe motuna na ye eyokami mpe ekei boye te? Yango précision na nga napesa. Matondo mingi Nengwa Boba Mbeko. Matondo mingi na kopesa biso maloba. Kombo na biso Nengwa Boba Mbeko, tozali bongo ya Mibu. Motuna na biso ezali, tozali kotuna yango epai ya Noko Bongongo. Motuna na biso ezali boye. Ezali na mabota mosusu to mpe ba famille mosusu bakufaka, bakufelaka kaka na maladi moko. Koko na bango akufaki na maladi oyo ya sucre, elandi mpe na bakoko mosusu. Tolingi totuna motuna oyo, bokomisela biso yango epai ya koko ya suka mboka. Ezali libabe to ezali nini? Matondo mingi, tobeteli bango maboko makasi. Libota mobimba bazali kokufa na maladi moko. Ezali nini? Ezali libabe, niongo to lolenge kani? Tata Baza Mavinga, malobo mboka bino. Merci beaucoup na kopesa biso maloba. Euh, biso nkombo na biso Bazamandima Prosper, tozali moko étudiant awa na Mwanda, tosali to tozosala option ya mine et hydrocarbures. Motuna na biso eza plus scientifique. Question na biso ezali toloba to résumé yango kaka na deux questions ou trois. Ya liboso ezali eh, tokotuna yango epai ya noko Tabi. Batunela biso na koko suka mboka. Na kolandela ba emission oyo eleki ntango tozolanda koko suka mboka, ezali na emission moko tolanda eh, batalisa biso position ya map monde ezalaka inverse par rapport ya position ya map monde ezalaka inverse par rapport ya ndenge biso totangela na bitelo bapaya. Donc disons Europe ezalaka bongo na nord ya Afrique, eh, Afrique eza na sud ya Europe. Mais toye kuna na théorie oyo bango batalisa euh, ba inverse yango ekomi lokola Afrique nde ekomi likolo, Europe ekomi na se. Alors théorie wana mpo na biso baetudiant tozwa yango toloba doute, pamba te Ba scientifiques nionso na mokili selon ba etudes oyo esalema toloba spatial pe ndenge kaka technologie e avancele lelo ezo prouver reellement ndenge totangela na biteyelo ya bapaya ye Europe ezalaka bongo likolo ya Afrique mais mpo basuka mboka atalisi tobenga yango version moko contraire oyo ebimi lokola babimi bango moko tozalaka na ngo doute. Mais tango to avancer mwa moke, toye kolanda information moko na mokili lelo, likambo etali bongo eh, Apollon na ndenge ba Americains baloba ete bazali bato ya liboso baketi na na lune. Eza théorie to histoire moko makasi ebetami na mokili mobimba mpe bato nyonso ba confirma yango. Mais tolali tolamuki lelo Kolandela kaka ba etidi mosusu esalemaki mingi na eteni ya Asie, tomoni ete lelo motuna oyo epesamaka na Monsieur Poutine atunaka ba ya service ya to ba Google ba prouver ete theorie wana ezali lokuta. Donc bakosaka na bango mokili. Et lelo bango ba se lancaki ensemble recherche wana na Chine mpo bakende koluka bakoma na eteni ya lune wana. Alors, toye ko conclure ya komona que ya solo koko suka mboka makambo ebele oyo balobelaka loba na science, batheorie wana, bien que mokili ezondima yango te, ekoki kozala nango ya solo. Alors biso tosengi epai na bango, to question na biso eza boye: démarche nini oyo bango balance mpo Congo endima kokotisa, toloba, bahistoire to bapreuve géographique wana na kati ya manaka to bahistoire na biso na programme ya éducation na biso ya mboka? Pamba te bango, kolandela ndenge tomonaka, bazali proche mpe ya gouvernement. Démarche nini religion esali mpo ete makambo wana ekoma mpe ekota mpe na bitelo na biso, mpo bana mpe bayeba mpenza bosolo wana? Ya mibale ezali na maetali bongo, tolobela baclimat na mokili. Lelo tozonyokoma na maetali bongo réchauffement climatique. Soit disant bascientifique balobi ezali bi ya exposition, toloba ya ba lolenge kani bato bazosala bausine na bango, ezosala ke ebebisa bacouche d'ozone. Biso na Mwanda oyo tozali victime mpe ya maetali pollution wana, pamba te ezali terre pétrolière. Peuple mwandais, soki bokosala constat lokola boza bajournaliste, bokomona ke na butu baéclairage, batorche un peu partout na bavillage, bapuits ya pétrole, bapaya bazokoexploite bapétrole na biso butu mona. Elelo pollution wana ezali mpenza te, tobenga yango na eloko oyo ezala leta na biso to basociété wana oyo baréserve mpona protection ya biso bamwande baye tozovanda. Nde tosengi mpo basuka mboka, soki bango kosunga biso bamwande na démarche oyo etali bongo protection na biso, pamba te na bamboka, soki botali, bapuits wana eza baproche ya bandako bato bazovivre, oyo bamosusu tokokoloba te tozali victime ya korespire baproduit toxique wana. Na science, ndenge biso mwa moke totangeli yango, epare ezali nini te, bandako ezala aux alentours, voire même ya 1 kilomètre esika bainstallation wana ezali. Alors lelo lokola Mwanda emeka mpe koloba, esali badémarche oyo eza ke emeka kotalisa leta likambo yango, c'est comme si réponse tozwa te. Tozali victime. Est ce que na nzela lisungi akoka suka mboka, démarche moko te typique bongo ekoki kozala mpo esunga biso, balobela biso enfin ke tozala te bavictime na mikolo ekoya? Pamba te lelo mokili ezolobela cap soki combien wana mpo na ntina etali bongo protection kaka ya nature, mpo expoliation ekomi makasi. Donc voilà oyo ezali bademande na biso. Soki koko suka mboka bakoki kosunga biso na biteni wana. Mpe lisusu likambo etali bongo, toyo baquestion ya suka oyo ezali bongo badroit na biso bamwande. Basociété pétrolier oyo ezali awa en place ezali kozwa, tobenga, badécennie ya temps depuis baimplante yango awa, mais soki kotali, okomona ke bénéfice tete bana Mwanda en revanche oyo ekoki kozala lokola, tobenga yango, en retour oyo biso tokoki kozwa comme bien de cause ya pétrole na biso oyo bazokoexploite awa. Soki botali, Mwanda ezali parmi baville oyo eza le plus reculé même na Congo, mais par contre ezokotisa mbongo ebele nano na gouvernement, mais peuple mwandais azali kolala nano molili. Elelo basociété wana, soki botali bisika nyonso oyo bango bazoexploite, bakolo mboka wana bazali kozwa ata eloko moko te. Par contre, ndenge tolobaki, baza victime na bamaladi. Donc voilà na mokuse yango tokoki kosenga religion africaine, soki na badémarche nyonso wana bakoki koaccompagne biso po ete tokoka bongo kozwa ndenge cause na biso. Tosukisi wana. Matondo, ndeko Baza Mavinga. Moi, je pense que na mituna mosusu biso banoko toreleve na biyano kaka na mituna na bino. Opesi motuna yango, motuna esila, okei ya kochute na biyano. Elobi bino noko botale, tokosenge biso, tokosenge na ndeko Mavinga, ndeko Mavinga. Baza. Baza. Baza Mavinga. Bosala makasi mingi. Botalisi ete bwali bongo bayekoli ya etelo ya likolo. Bomoni ete liso ya nzila kutu lokola moi bakobunda yambo ya mateya bango, bobetaki tembe na yango. Nsima bozeli ete mondele asangana balamuka mpona kotalisa bakosaka bino yambo, mpe bokamati lezo, bozongisi epai ya liso ya nzila. Bofutuka, elingi koloba ete Bozongela epai bobungaki. Bozali bongo na bato ya kimvuka, basanga ya Vuvamu ya awa na kati ya Mwanda, bosala makasi boyingela na kati, bokamata, botanga lisusu makasi, mpe mateya wana bokende kosangisa bandeko na bino ba etudiants mpo ete bayingela komata bongo bosolo. Ebondimisama ete manso elobaka bango eutaka epai na bango te, kasi epai ya Tata Mokeli. Esongi ya nzila botangisi balakaki ye bozali na kati ya Mwanda mpe epai nionso bokobatami na yango bosimbaka. Matondo. Eh, ndeko Baza Mavinga, eh, ntango bolobi boza moko ya baetudiant bozoyekola awa na eteni ya Mwanda, bolobeli par rapport ya cartographie toza nango lelo, bapresentaka biso Europe aza likolo, eh, Afrique aza na se, eh, selon la globe, eh. Nde na kati ya koloba na bino moko boloba te bopesi Nesongi Nzila eh, raison. Eh, soki tokoki kobakisa lokola deja bopesi bango raison, elingi koloba motuna wana tokokomisa lisusu te, tokosolola yango mpe entre nous mpo deja aza deja na raison. Motuna elingaki ekoma soki ke bozo maîtriser mpenza te, ba argument eza te oyo ezo kolakisa ke Afrique aza likolo, Europe aza na se. Or tant tokoki kotanga classe, batangisi biso eh, loi ya rotation na translation esalamaka na même temps mouvement. Totangi pôle nord, hein, na, na pôle, na pôle sud. Soki tovandi awa, soki obwaki mai, soki obwaki mai esika tovandi awa, na banzi mpe nalingi ete mai akolandaka toujours esika eza ekokita mpo asali mpo akita, mpo akita wana wana. Soki tobwaki tobwaki mai awa, ntango toke totangi na classe na cartographie, bapresentaka biso Egypte aza likolo ya Congo ti, mais okomonaka fleuve Nil oyo eza poumon ya Egypte. Fleuve Nil azwi source wapi? Na niveau ya Afrique centrale. Or soki fleuve Nil source na ye ozala na Afrique centrale, na cartographie oyo toza nango lelo awa, okomona ke mai azokita te, mais mai azosala nini? Kaka na, na cartographie oyo bapresente biso mpa mundele, fleuve Congo source ne eza na Lualaba. Or na cartographie okomona ke Lualaba azalaka na se, Congo central aza likolo ya wapi? Ya Lualaba. Bongo to bongo te? Mais soki tobalusi carte na ndenge Nesongi Nzila atangisi biso, bokomona mbala moko Lualaba akose retrouve aza likolo, Congo central akose retrouve aza mai ekitaka to emataka. Seke Nesongi Nzila aza na raison. Matondo mingi, eyalaki baprécision oyo ezali na ntina mpo ezali banoko te. Noko mpo ayebaka mwa lisolo ya libota kuna mpe noko mbongobongo azali susu na précision. Ndeko Baza, makambo ezali awa lelo, landa malamu. Précision tonga tobakisa par rapport ya noko Tambi eza boye: ntango yo osali invention na yo to obimisi théorie moko boye, odémontre théorème na yo wana eza boye, eza boye, eza boye, moto mosusu aboyi kondima yango, aboyi kondima ke Kongo bololo ebikisaka maladi boye, yo okosala na ye nini? Okosala nini? Mpo ye aboyi na ye kondima, mais yo olakisi ke soki osali likasa oyo, soki osali boye, ekopesa yo boye, mais ye aboyi kondima, yo okosala nini? Bana bakondima te, bango banso bakofutuka boye te. Vraiment, tobeteli tata Baza Mavinga maboko makasi. Toleki na tata Kabongo Madiondo. Matondo mingi na kopesa biso maloba. Biso tobengami na nkombo ya Tata Kabo, tozali moko mokambi na liboke ya Kisalu kya Mvuluzi ya mibale. Mituna na biso, Kisalu kya Mvuluzi ya mibale. Mituna na biso tokopesa yango epai ya noko Ndombele Botale, bamemela biso epai ya koko ya suka mboka. Motuna na biso ezali na sous-thème mibale. Ya liboso tokotuna yango na lingala, kasi ya mibale tokotuna yango na tshiluba lokola ndingisa epesami. Motuna na biso ya liboso ezali boye: solo bozali kolakisa baino Mvukimbangu, bozali koteya sango ya lobiko ya baindo, bozali koteya na bitando minene, bozali koteya na baradio, bozali koteya na babalabala, bozali koteya na bawenze, bisika na bisika. Kasi soki totali na mozindo, tozomona comme si bayindo bazoyoka te. Donc le plus grave, tozomona neti mabe ezokoma lisusu makasi. Nde sous-thème na biso ya liboso ezotuna boye, bolomela biso, bolona yango epai ekoma suka mboka. Na bayindo oyo nyonso baza na matoi mangungi, bazali koyoka te, bilembo ezomonana bazomona te, bilembo mpe ezoleka, mais bozoloba ete tango tango ekokoka monzoto masuka tokomona bango. Sikoyo tozotuna mpona bayindo wana bazoyoka te, bazomona te, bazososola te, mbalu na bango ekozala nini? Et puis nsima ya mbalu wana bakozala wapi? Bakozala ndenge nini mpe bakozala wapi? Na ba, oyo ya mibale, na bayindo oyo bazali na manaka ya lobiko ya loposo moyindo, bango mpe na ntango oyo wana mbano na bango ekozala nini? Bakozala wapi mpe bakozala ndenge nini? Toleki na motuna ya mibale. Kwangata mashi adi diete kuboesha mu diku dikuabu kadi dietu to, et puis diku dikuabu adi dia clan mukuabu kabidi. Bon, diku ki dia baluba to, mais dia par exemple dia bangala ou bien basongo, mais twangati masha twaboyi mu diku te, ou bien kwangata mashi etu te tukubueja mu kuela muntu wa mu diku adi mbibi ani mbimbi ikala bu mbibi tudi mua kuenza tshinyi bua kujikija bobu bualu abu, ou bien ikala bibimpa tudi mua kuenza tshinyi bua kutunguluka biakane. Mituna na biso yango wana, tosukisi bongo. Twasakidila tatu, twasakidila tatu wangu. Nzambe akubenisha. Tozali kopusana naomona bato baotala bwa binoko ndombela twei makambo te. Etelo ndenge ya mafuta totangaka bongo bakota minei ya mboka na biso. Tala pourquoi bozwani intérêt ya kotinda bana kuna, soko te awa bakake, soko te awa ndenge ya kasomo. Tata modi bamweneko malobo mboka bino. Matondo mingi na opesa biso maloba. Biso kombo na biso tata modi bamweneko. Matondo. Toza na mituna mibale. Mituna na biso tokopesa yango epa noko Ndombe. Batuna na biso epa koko asuka moko. Ya liboso ezali etelo ya ndenge ya mafuta. Koko asuka mboka atalisaki biso boye: etelo ya bapaya ezali koboma moyindo. Or ndenge etelo ya bapaya ezali koboma moyindo, biso bana na biso bazokoba kotanga na baetelo ya bapaya. Seke bana na biso bango nde bakozala oyo ba jeunesse koya nsima mpo baya kosunga ekolo Congo to Afrique. Siko tellement bazokufa kaka na kotanga na bitelo ya bapaya, bazokontinue kaka kokufa. Siko koko asuka mboka nini yango basali po ete batindela biso, ese baza na manaka te ya kotinda biso eh, eteyelo ya Nengwa Mafuta awa na Mwanda mpo tokotisa bambasi na biso batangela kuna. Wana motuna liboso. Ya mibale oyo etungisaka biso makasi, balobi eh, ndoki azali ndoki aliaka bato. Or biso toyebi ndoki, mutu soki akufi bazwaka njoto bakendaka kokunda molimo yango nde ekendaka epa tata mokili. Siko ndoki aliaka nini na kati wana? Ndoki aliaka nini na kati ya teme yango? Tokozwa susu oyo etali baye oyo basacrifiaka bato, lokola bato oyo balobaka kino asacrifie ye, azwi autilize molimo. Ese molimo wana oyo ekendaka epa tata mokili, ta nini bazwaka yango mpo baboma yango quelque part, basuke ba autilize yango? Ese koka suka mboka kolobela biso basalaka ndenge? Matondo, tobeteli bango maboko makasi. Tata Wila Dibani. Matondo mingi banoko mpe batata mwasi na kopesa biso maloba. Nkombo na biso ezali Wila Dibambi Vutuka. Solo toza na mituna mibale etungisaka biso, tosepeli na occasion oyo po ekoma epai ya koko ya suka mboka. Motuna ya yambo ezali Mfumu Kimbangu mobikisi ya bayi Topesi motuna na bino epai ya nani? Boye topesi motuna na biso epai ya koko Ndombele. Mfumu Kimbangu mobikisi ya bayindo banso. Mais par curiosité toye komona ke na Inde eza na ba indiens oyo pe baza noir. Sauf que suki eza mwa différent mais baza noir. Ba indiens wana pe bako reclamer Mfumu Kimbangu lokola mobikisi na bango to te? Wana motuna ya liboso. Motuna ya mibale, Afrique tozalaki colonise, ezalaki niongo, toniokolaki bapaya, bana Israël, esengaki tofuta niongo. Nini esali en sorte que Ethiopie ezala colonise te? Bango niongo wana etalaki bango te? Wana motuna na biso ya mibale. Matondo. Matondo, tobeteli bango maboko makasi. Nengwa Luta Wasali. Matondo mingi na kopesa biso maloba. Biso nkombo na biso mingi na Luta Wasale, moko na molongo baleki ya Likolo. Motuna na biso eza pa noko Moloko. Motuna na biso yambo ezali, Tata Mokeli abandaki na libanga ya première. Libanga ezalaki moke koleka kutu, donc moke ya moke. Ye moko Nkolo Mokili abandaki na libanga oyo eza ya moke. Ebongo biso basi to mibali oyo Tata Mokili asala, towuta wapi? Tobandelaki mpe kaka na libanga wana ya moke? To ndenge bayebisaki biso, mwasi awutaki na panza mobali, soki biso basi tobima na panza mibali. Bongo bana mibali basalamela lolenge nini? Motuna ya biso ya liboso. Motuna ya mibale, toyokaka kaka mwanda, mwanda, mbisi kuna somo. Mais biso towuti Kini, toye komona ba realite yango. Mwanda eloko eza te. Tosombi kwanga tolia toluki mbisi. Mbisi eza te. Totuni bayi mboka balobi pavala. Seki mwanda yango ekufa to bato banoyoka bande kokosa biso? Koko asuka mboka ateyela biso nao sujet ya mwanda. Toyoki lisusu ba chinois baye kokonza mwanda. Tobandaki kokimela na lufu. Biso tozosomba ba makwala na lufu. Ezalaki moins cher. Lala lamuka ba chinois bakoti lufu. Koko suka mboka alobi nini pona likambo ya ba chinois? Motuna ya misatu toyokaka kaka mayi ocean, mayi ya muanda ezalaka munene ezanga suka. Mindele bakenda bakenda bakoma te. Ah! Ebongo ye moko koko asuka mboka ayebi te nini ebombama kuna kuna na sima milefu Noko mbongo olobaka mingi. Tunela biso mituna oyo toyeba. Banda tobotama toyebaka te suka ya mayi yango eza nini? Matondo mingi na kopesa biso maloba. Matondo Nengwa Luta. Kasi tokolikia tango bato bazalaki koloba. Mwanda ezalaka kitoko, wana boyoka yango te epai ya koko asuka mboka. Bango nde bapesa biso masese, mboka okoma te, mapata ekweya. Bakopesa yo mayele, mizalela na mayele na yo. Matondo mingi, mituna na bino ekokoma na lolenge elongobani. Nengwa masisa ya nwaka. Matondo mingi na banoko mpe batata mwasi. Motuna na tia yango tokopesa yango epai ya noko Watane nzete moyindo. Nzete moyindo Milemfu, tozomitungisama kolandela lolenge biso bayindo mpo na mabota na biso ya mosuni. Mabota ya bayindo banso ekoti na pasi, bokabwani, bolingo ezalaka susu te. Kala ntango tozalaki kokola tobandaki komona mwana tata mwasi, mwana noko, tozalaki tozosangana, toyebaki te ke ezalelo ezalaki o cousin na ngai, o cousine na ngai. Mundele aye, aye kokabola biso. Bakoko na biso bazalaki na bolingo, mais biso tokabwani, mabota nionso ekoti na pasi. Okomona mwana mama leki balobanaka te na mwana noko, tokoma lokola bapaya, bolingo eza te, tokoma kokutana kaka na makambo. Soki makambo eza te na libota, bolingo ezalaka susu te. Nde tosengi na bino milef Bokumbela biso motuna moye epai ya Kongo Asuka Mboka. Nde motuna na biso ya mibale ezali kolandela liteya ya nsiku etungisaka biso kolanda liteya ya 23e leçon. Boyei ya Fumu Kimbangu mpo na mbala na yango ya yambo ezali nini mpo na biso? Soki tososoli, tolingi koloba boye, Seke Fumu Kimbangu, na eleko oyo atiki ngwende na ye na mokili ya mosuni mbala na yango ya yambo, to aya aya nde lokola ezalaki na kati ya nsuku to totanga, Tata Mokeli abandi ebandeli bokoli, bokokisi nde abandi lisusu na eleko oyo mpo toyeba, mpo tozomona liteya wana ezopesa biso mpasi mpo tososola yango malamu. Matondo mingi. Matondo, tobeteli bango maboko makasi. Pauvrete ezali eloko mabe. Loposo mpe bayebaki soko ati biso na misère, biso moko tokosala continuité ya motema mabe. Mabota ezali kokabwana nango mingi kaka pauvrete. Mais tokokomisa matuna kitoko epai ya koko ya suka mboka. Nengwa nke nta. Matondo mingi mpo na kopesa biso maloba. Mituna na biso eza misato, kasi na mituna misato wana tokokabola yango. Ee, moko tokotuna epai batata basi mpo etali kibonenga na biso. Mosusu tokotuna epa noko Ndombele mpo akomisela biso yango epa koko Asuka Mboka. Tokotuna epa tata mwasi Kikonza. Tata mwasi Kikonza, ee, na mateya moko eleka, Mfumu atalisaki biso boye ete soki olali olamuki na tongo, molato oyo olalaki na yango temelef, wana tozotuna epai ya ya tata Ndombele, milef, noko Ndombele, Mfumu atalisaki biso na emission moko eleka eke molato oyo olalaki na yango okoki kokoma na yango te never ebetela yo yango na nzoto. Toyebi te soki never ebeteli yango wana molato wana na nzoto ekosala nini, mpe mabombami nini oyo ezali na molato oyo moto alali na yango alekisa na yango never te na nzoto, effet na yango ezali nini. Etungisaka biso makasi na mateya wana nde bokomisela biso yango epa mboka suka mboka ameka kotalisa biso mpenza, pamba te soki olobi na moto eloko eza mabe ebongaki o expliquer ye mpo ayeba ke tango naza na yango na nzoto nalekisi never effet na yango ekosala boye. Wana epa na bino noko toke epa ba tata basi eeh. vole wana na epa batata basi na boningwa na biso tozalaki na milulu moko vuni mamo atalisaki biso boye na mbeto ntango tolalaka biso banengwa drap oyo tolali nango na mbeto esengeli tolala yango pendant 3 jours donc na nsima ya mikolo misato okoki kolala yango lisusu te esengeli olongola yango oremplace drap mosusu drap wana oyo olongoli nsima ya mikolo misato soki olingi ozongisa yango lisusu na mbeto il faut compter pendant 9 jours toyebi te mabombami nini po te ya 3 jours baninga eza yango na mwa soin eza yango na mwa propre kolala yango lisusu sikoyo toyebi te soki olali nango nsima 4 jours 5 jours mabombami nini oyo ezali na nsima otia yango kaka 3 jours mpe ozongisa yango so na mbeto osukola yango mpo ozongisi mais il faut ozongisa yango après 9 pendant 9 jours soki soki obosani na yo onikaki yango ekaki tozalaka ye nauti koteka na ye boye nalembi nabosani nazwi yango lisusu après 4 jours ekoki nefu te nazongisa yango so na mbeto efe nango ezali nini batalisaki biso na seminaire moko eleka vuli mamo batangisaki bilandi biso tozwaki yango na nzela ya bilandi balobi boye soki mbasi ndenge akitisi mbasi kowuta ya mbasi maternité ntango azozonga na ndako esengeli tata moboti ayamba mbasi asala losambo na ekuke ekoteli ya porte mpo akotisa mbasi na ndako alakisa ye ndako omoni tosukolaka awa mayekobo elekaka boye me mingimingi tomonaka biso banengwa toyebi ti okobima maternité ko tata aza na ye ti ntina ndenge kutu kobimela maternité na ye akendaki na ye mosala na ye kutu ko yo bima bonengwa na tiki nyonso wana donc baya kozwa yo baye kozwa yo soit epa bandeko na yo soit epa bacamarade soit epai ya libota na yo ye tata aza te sikoyo na ndenge biso bafutuka na lolenge wana sikoyo mbasi bayambi ye tata akotisi ye te donc mbasi akoti soit na bacamarade na yo soit na bandeko na ye sikoyo impact nini eza na mwana oyo aye na ndako na libota oyo moboti na ye tata na ye akotisi ye te soit nga moko mama kaka namemaki na ngai ye nayeka mama nakotisi na ndako impact nini ekosalamaka na mbasi ya lolenge wana oyo tata ayambi ye te alakisi ye ndako mpo kasuka moko asosolisa biso mpo etalisa batata na biso baza awa bayambaka na bango biso te soki oti maternité bamiyebelaka ntango nayambi mbasi na ngai te nakotisi ye na ndako te tala maye koleka boye mpe boye mpe nini ebombami na libombami wana ke tata kaka nde ayamba mbasi akotisa na ndako soki asali yango te esalaka nini matondo matondo tobeteli nengwa mpe maboko makasi nengwa kiowa nsungu matondo mingi na kopesa biso tobengi bongo na lingwa kiowa nsungu tozali towuti bongo na mbanza mboma tozali na mituna oyo tolingi totuna tata mbale tata mwasi tata mwasi mvale mvale ya liboso ezali mpona badiplome baoyo bazobima balauréat leta na biso azwaka bango batindi bango na bamboka minene bakeyekola toyebaka te bakendaka kotanga na bitelo oyo batiaka bayindo to batiaka bango na bamindele po soki baye babimi ndakisa docteur ingénieur na électricité me bazozanga ata kosala ata pile oyo me soki totali bamindele bazosala to leta na biso nde bapesaka bango ndingisa te to soutien nde ezangaka mpo baya kokela awa ya mibale tozotuna tata mwasi biso banengwa soki tokitisi précisement na bakongo biso toyebi tosokolaka mai ya moto anda 3 mois tomoni mindele bayeli biso batonga tokomi kokima mai ya moto te na kozika tokomoyaka batonga wana eza malamu to mpe eza mabe yango kaka ezalaki matondo mingi tobeteli ngonga kowa maboko makasi tata mositati. mfumu maloba mboka bino. Matondo mingi mpona kopesa biso maloba. Biso tolingaki totinda maloba bana esonga nzela na nzela ya mokambi Ndombele. Biso ne Musita Mfumu tolobi boye. Tosali constat biso etant que bavutuka ba revolutionnaire tozoteya na eleko oyo moto mpena oyo akoboya message ya Mfumu Kimbangu mpe ya Mesonga Nzila azali te. Alors na bamilulu misusu lolenge ya boye bakoki mpe kosala mwa lokasa kotinda yango na balisanga misusu oyo bazali ya kolala, pamba te bamasanga ebele baza bango awa bazali na bango ya koyeba te elembo oyo Mfumu Kimbangu esengeli tozala concentre mpa na bango. Bokoki mpe kotindela bango mwa lokasa bozwi badiangi, pamba te milulu oyo bokoki kolekisa ngo kaka boye babutuka na ntango toboyi te matondo mingi me kasi ekozala mpe na ntina mingi soki bosali mwa lokasa botindeli yango mpe na babiyamba mosusu, pamba te na eleko tokoma biyamba ebele ozotanga bakombo ya Mfumu Kimbangu. Balosambo oyo tosali na mwana na ngonga oyo bayebi na bango ntina nango te, bayebi mpe te mpo na nini me na ntango bino boye kosali yango na mwana mpona kolamusa eveil ya bato mpe na ntina ete libebe ekotaki ya mpe bobimao. Ekozala mpe na ntina bosali mpe mwa lokasa botindi ata na bateni misusu ya baya ACK ya BDK oyo tu bazali na kezongikila na biso, pamba te mingi bayebi na bango te. Esengaki kosala losambo mpo na kobengana milimo ekotaki na eteni oyo ya Nembo. Nde yango wana tolinga totalisa bino mokambi Ndombele, bomemela biso yango bafomokoso na bamilulu misusu oyo ekozala lolenge ndeti ya boye. Ebele tovandaka na bango na Kizongidila, tosololaka na bango, tosalaka na bango ba debats. Bayebi na bango te que faut basala losambo moko boye eza un peu capital mpo na biso. Mais ntango bakozwa mwa lokasa na niveau ya direction na bango, bakoki ko deleguer mwa batu, soit bakoki kosala mwa elembo moko boye oyo ekolakisa que eveil na bango ezopusanaka moke moke. Matondo mingi, yango tolingaki totalisa bino. Matondo, matondo ndeko na ngai, tolandi preoccupation na bino. Mais moi je pense que moko mosusu tokokangama na doba tobengi na esongi ya nzila baya kobundela biso to baya kosalela biso doba. Masolo ya lelo elekaki lobi, communique elekaki lobi na RCN. Babengisaki bato yonso. Invitation ebengisaki moto nyonso. Je pense que batata basi na banoko toyei esika bana kasi bazali. Toye te na esombe, toyei te na zamba. Me bana kasi oyo bazalaka awa na mabele ya Mwanda, na eteni ya mbu, bazalaka na baninga te, balaka na bakolikoso te. Te boli na bakolikoso, bwali mpe na baninga na bino. Me kokamwa, tozali kokamwa mpe te tokomi awa, bilongi mingi oyo tomoni eyali bilongi oyo batamboli na delegation na nesongi ya nzila koko ya suka mboka. Me toyei esika mosala esalemaka uta bambula na bambula. Tata aboti bana bakoloba tata kokombolo zulu lopango te biso esi ekoli tika biso tosimbaka kombo na tongo. Je pense que soko bolobi topesaka bankasa likambo tozali kosala lelo ekomelaki bato nyonso na matoi. Biso mpe bayei Mwanda tokokaki kokoma na bisika oyo tozali na baninga baya koyoka to baya kopesa mituna na bango epai ya batata basi na banoko. Donc toyoki préoccupation na bino, mais epai na biso totrouve yango question directe. Tozali selo lisanga. Oyo mokonzi Nesonga Nzila bakolobaka na biso, moto na moto na kayulu na ye. Bobanga kosangana na masanga mosusu te mpo moto akobotola yo likabo na yo azali te. Yango babosangani na biso tobengaka bango nyonso. Towutaki Kiwatomba, tokotanga te selo lisanga tobengisa prophète Mangongele na milulu na biso na 300 ans ya Yakipa Vita na stade Malula. Tobengisa prophète Atoli Ombala Ombala. Tobengisa mokambi ya Mvuka Mabundu Tata Kimbondo. Tobengisa mokambi ya, ya ENAF Tata Lolendo Mpadi Fils. Tobengisa, tobengisa, tobangaka kobengisa bato te. Na mokonzi ya Seka. Na mokonzi ya Seka, tobengisa bango bayaka na Sobanza, tokendaka Mbanza Sanda kosala milulu. Donc biso na bino tozali mpe na devoir ya kokomisa ya kolinga naino environnement njonga njinga na biso bayoka sango. Engaki ezala esengo lelo tata Musitaf bayata na bato mibale baye oyo afandaka na bango ata nakoli kosoma yo Obala obala ye te engaki ezala malamu tokenda naino lelo ba noko na ba tata basi bayaki engaki esala biso esengo muana nkasi ayeli biso na bolingoso na ye tobeteli tata musitafu maboko makasi tata Alain Tshibangu. Asante sana gisi mnatupatia kwanza hii muda ya kuweza kuleta ulizo yetu kwa uzuri. Jina yangu ni Alain Chibangu, nakuwa naishi hapa kwa Mwanda. Ninakuwa coordonnateur ya Fondation Alain Chibangu. Kulifuata makomunike yenu wala mahabari kwa radio ya kama mtakuwa na mkusanyiko mkubwa leo hapa, na sie vile tunasema no, tupite kama hii wakati na shie tuwe tulete kwama uzuni, maanake haina swali wala ulizo, inakuwa ni uzuni. Tunakuwa tuna remarke kufuatana na mafundisho tunakuwa mnahubiri, mnatangaza kwa radio, kwa mkusanyiko mkubwa, tunafuata kila siku. D'ailleurs, huko majina ingine tunaitambua sawa, ndugu Ndombele, c'est la première fois mimi namuona leo, mais tunafuata kwa radio. Mais nazali pembe makasi. Oui, oui. Tambi tunafuata kwa radio leo cho kumuona. Sasa mimi napenda hii huzuni yangu ipeleke kwanza kwa ndugu Ndombele na Tambi. Problème tu nini? Tuna remarqué ma poste stratégique kama mu gouvernement, mu assemblée provinciale, assemblée même nationale, atuone bandugu banakuwa mu religion africaine banakuwa na kuokipe kama maposte ile ya nguvu sana na zaidi. Oh, bandugu banakuwa mu assemblée provinciale, bandugu banakuwa mu assemblée nationale, ni batu banakuwa beko naikalia na kufuatilia maneno jinsi naenda na kubeba mipango ya kuweza kuongoza nchi kusudi bantu baprofite uzuri ya mjini. Mais hapa kama tunaangalia deputation provinciale, sijue kama ndugu moja wa religion africaine wa Vuvangu kama banakuwa kule na kama habanako, pourquoi nini mpatie ile kama autorisation ya kupostuler provincial donc national. Mais kama tunaangalia kwa gouvernement leo kuna staki banduku mingi sana na zaidi, njo ile tunaita ma détournement. Mais pale bantu kama tunaangalia banatoka mu ma religion mbalimbali ile tunatambua hapa, mais sa bantu ya religion africaine atubaone mwili ma gouvernement kama banaweza kupata ile maposte ya nguvu, bana influencer kusudi bantu wanatile trouver. Mi sijui pourquoi ndugu Ndombe ampatie autorisation bandugu yetu ya religion africaine bapostule au provincial wala au national. Ile inakuwa ni mzuri, nipende tupartage nami. Asante sana. Asante sana, asante papa na biso Alain Kibango. Tokokomisa très bien. Osimbi bisika oyo esengeli koya kosimba. Mpo na nini te religion africaine mpe ekamata ntango ya kotinda baye ya bango bapostule mpo na koyingela na bisika oyo esengeli ya komata mikano ya kotambwisa mboka mpo na kokumba mbongwa? Bon, nalingaki tokomisa mituna yango epai ya koko ya suka mboka, mais religion africaine bazali na baambition. Eyali kaka soki olingi okenda kokɔta na depo ya makala, il faut tala molato na ye. Bon, totiki mituna epai ya koko ya suka mboka, bapesa biyano. Mais soki olingi okɔta nde na depo ya makala, soit otali molato, soit ondimi okoma bosoto lokola baye bazali kokitisa makala. Balolenge mibale ya kokesana, bopeto na bosoto. Mais etumba tozali nango mokolo na mokolo. Matondo, tobeti lisusu maboko makasi na papa na biso Kibango. Botiaka tembe, botiaka tembe. Batata basi bayokaka nga kaka na radio. Ntango amoni abi tala moto oyo me nga na botama pembe, mosala kaka. Tata Deka Toti. Abotama pembe, mosala nde. Mosala kaka kotambola moi te. Nakiti nde moke kokata mibale, nakiti nde mwa moke na teinture. Tata Deka Doti. Matondo mingi napesa biso maloba. Biso tobino na kombo ya Tata Ndenge. Soki komona bilongi na bino te, tata Matondo. Toza na motuna moko sur Tata Ndombele. Toza na posa sur Tata Ndombele to biso tozwa motuna to akomisa biso na koko asuka mboka. Très bien. Motuna na biso eza boye: toyokaka Mfumu Kimbangu akufa na nzoto ya mosolo, toyokaka bakunda bango ya na Nkamba. Eza ya solo eza lokuta? Po batunaka biso mpe na bandeko ebele, tozalaka biyano kopesa bango te. Tosukaka kaka po toyokaka nzoto wana eza na Nkamba. Nzoto wana eza wapi? Motuna biso eza kaka yango wana. Bosembo, tata Deka, ozangaka biyano kopesa so batuni bino nzoto Mfumu Kimbangu ezala bali? Bozangaka biyano kopesa te na bandeko mosusu te. Bino, tata Deka, bozangaka biyano kopesa? Matondo mingi. Tokokomisa yango epai ya koka suka mboka, tata Kuchi Sieta. Matondo mingi, matondo mingi mpona kopesa biso maloba, bandeko na biso ya presse ya RTNC na presse ya Vuvamu. Motuna na biso, noko Molovo, okokomisa na biso epai ya koko asuka mboka. Motuna na biso ezali boye: kolandela mabota ndenge tobotamaka, botata na bomama, okomona osepeli na mwasi na yo ke okobala ye. Na ntango obali ye nano te, ye avandaka epa na bango, yo mpo ovandaka epa na bino. Me kolandela na ezaleli oyo ezalaka na basi, yo olingi ye, me esika oyo atikalaka akendaka mpe esika mosusu. Yo mobali oyo osepeli na ye, oyebi te, okei obali ye, oye na ye na ndako, okosutuka baye bavandaki na ye na eteni oyo abandaki kovanda, bayebi ke mwana mwasi wana abandaki soki kozala bamakango mosusu, aza na retard tiake na ndako ya mobali wana. Otuni boye na papa mobokoli, sur le plan spirituel, na papa mobokoli na papa oyo aza biologiquement ke makila wana ezalaki ya ye. Nani oyo akozala na pouvoir ya mbasi wana kolandela na mobeko oyo babengi ya botata na mama mpo na kopesa ye mapamboli ou bien bilakeli ya mabe? Motuna tozalaki nango yango wana kokomisela biso epai ya koko ya suka mboka. Nalingi nayeba. Matondo. Matondo Tata Kutu Seta, motuna wana Eteni ya noko Mulopwe bokumba Nengwa Lufaka bokiti maloba mboka bino. Masolo ya libota. Tokokumba mituna epai ya koko ya suka mboka mpo mikakatano ezali kokoba konyokola mabota ya bana ya bato. Ingeta maloba o mboka bino mama Doge Nengwa Lofaka Bokiti. Matondo mingi ba noko na ba tata moko na kopesa biso maloba. Biso kombo na biso Nengwa Lofaka Bokiti. Toye kotuna motuna epai ya noko Ndombele, bomemela biso yango epai ya koko ya suka mboka. Motuna na biso ezali boye, Na libota na biso, koko na biso Mbonze oyo aboti bakoko baboti ba mama na biso, azalaka mokonzi ya mboka. Na koluka lokumu ya bokonzi na ye, akabi quatre generations ya mabota na ye epai ya mwana ya nkoyi. Na lolenge nini? Basali pacte na mwana ya nkoyi, ata bamoni moko ya libota na biso na kati ya zamba, generation ya nkoyi wana ekosalaka biso mabe te po bakoko na biso basalanaka pacte na bango. Sikoyo ya pasi nini? Biso nionso tokwei na kati ya moniama wana. Pasi ezali na kati ya libota. Ata baleki oyo bazali na ngambo wana kuna, ata batangi betelo yango ndenge nini, ata ndenge nini, soki abandi kaka mosala boye, lobi lobi balongoli ye. Ata leki ya mwasi ake libala, ata aboti mwana moko mibale, lobi lokola kaka o azongaki na ndako ya baboti. Nionso wana ezomema pasi na kati na biso. Lokola biso na kati ya makila wana, na moko ya mwana pe ya koko Mbonzi oyo bapesaka ndoyi, oyo Walongo Mfumu Kimbangu bakikisaka bango na kati ya boloko, balakaka bango bomoi molayi. Koko na biso Mbonze oyo ya mwana atosaka te, asila kozala kaka chretien. Sikoyo biso kokololo na bango toye kolanda matambe ya Walongo Mfumu Kimbangu. Na yango, toye epai ya koko ya suka mboka. Na ndenge towutaki na mbu mpo na kobengana milimo mabe oyo mopaya ayaki na yango, na ndenge toliaki mpe mbisi wana, ekumba botutu, bosoto nyonso, mababe nyonso ekende. Toye epai ya koko ya suka mboka, ata mpo na biso ya bango mwana oyo tofutuki susu na eleko eye. Bakoki kokutana ata na bakoko na biso te mpo batalisa bango, babongisa nzela na biso mpo na kati ya mokili ya mosuni awawa kimia ezali te, malonga ezali te. Matondo. Bolimbisi Nengwa Lofaka, tolingaka tokumba mituna na precision. Nini e affirmer to e confirmer que oyo ezali kokoma lelo na libota eyali pacte Koko Mbonze ba signaka ya 4 generations na Nkolo? Matondo mingi noko Ndombele, ezali bongo po ba masolo ba betelaka biso ezali bongo. Biso tozali na ba generation wana donc suka ya generation wana ezali biso. Ba mpasi na biso baza na kati ya makambo wana te. Sikoyo ba leki nionso ya mabota malonga ezali te. Malonga ata moke te. Matondo mingi lokola ezali motuna ya mokonzi kasi tokeba tokuti mpe ba heritage ya haine na mabota. Mama azali koyebisa yo mwana ya koko wana bango moto basalaka biso mabe oyo ntango mosusu ye mpe ayokaka yango na eglise nzoka baeglise eyaki kosangisa mabota te kasi kopanza mabota ya bato lokola ezali motuna na biso te e tokoyanola yango te antuka tokokomisa yango tobeteli ndenge alofaka maboko makasi na motuna. Koko ya suka mboka balingaki likambo ye esalema mpo moko na moko abundela libota na ye. Biso batata basi, biso banoko tozali kokangema bandoki ntango mosusu toyebi misala mabe te. Nengwa Mfinda Ndoza, Nengwa Mfinda Ndoza, maloba epai na bino. Matondo mingi na kopesa biso maloba. Motuna na biso ezali boye, motuna eza mibale. Tobengami na kombo ya Nengwa Finda. Ingeta, bopesi motuna na bino epai ya nani? Tozali na tata mwasi Mvale na tata mwasi Zikonza Munyama mpe banoko basusu. Topesi motuna na biso epai ya Lokwe na noko Ndombe. Motuna ezali boye, na kati ya mabota na biso, batata na biso bakufa, bamama na biso bazonga na mokili ya molimo, totikala na baleki na biso, bana banoko na biso. Baleki na biso wana ata bazwi mibali, mibali bakoya babimi, tomoni bango bakowumela na mibali wana, mais suka suka tokomona kaka mibali wana bakimi, bakomonana lisusu te. Nde toye kopesa maloba wana, bokomisela biso yango epai ya koko suka mboka. Motuna ya mibale epai ya noko Molokwe. Motuna na biso ya mibale ezali boye, ndenge moboti ntango azonga na mokili ya molimo alobi na biso boye, nazozonga na ngai, bobengela ngai basali na bino. Basali na biso bangunza bazalaki na mwanda awa na nsonga nzila fumu kya mozalakana. Toyebisi ndonga moboti, bakonzi na biso bazali te, moyen nabenga bango mpe eza te, loba kaka maloba oyo okoloba epa na ngai nakokomisela bango. Ndenge moboti alobi boye, na bomoi na ngai bato nyonso bakufaka na famille, ngai kaka nasombaka cercueil, ngai kaka nasombaka couverture, kasi ngai nazokende, yo mpe lokola ozotika mosala oyo ngai nazosala, natikali kosala, yo mpe tikala na mosala wana. Nandimaki ndenge moboti, nazwi charge wana, moto soki akufi ngai nazokunda. Ndenge moboti babotamaki 6, bango nyonso 5 bakufi, totikali kaka na noko moko wana. Noko wana abengisi ngai, nake na ndako na ye, azotuna ngai, na Vuvamu okendaki koluka nini? Ngai nayebisi noko, yo kotuna ngai na Vuvamu soki nakendaki koluka nini? Nakendaki koluka kimia ekota na kati ya libota, po te mbula nyonso bato bakufa, mbula nyonso bato bakufa. Ngai nazobengana mopepe wana na kombo ya Walongo Mfumu Kimbangu, ezala lisusu te. Na nsima ya kotuna ngai moto aye kokufa, ngai nazwi charge wana, nabengi ye noko, yaka tosilisa makambo oyo. Noko aboyi, nazwi charge wana na pili. Sikoyo nazotuna epai ya koko asuka moko atalelanga likambo, natika na ngai kozwa charge wana ya kokundaka na kati ya libota. To nakoka. Matondo, matondo, motuna na bino eyali vraiment motuya. Tolobaka moto azali kotuna, tobeteli bango nano maboko. Matondo, tozali kokoba manaka na biso, tokomi kobende mpenza suka ya masolo ya libota ya mokolo mwa lelo, kasi totikali naino na mwa bakongo soko mitano awa. Nengwa Munganga Bernice, maloba o mboka bino. Matondo mingi na ba noko mpe batata mwasi mpona kopesa biso lisusu maloba. Motuna na biso ezali boye, Bongo noko Munganga Bernice, Motuna na biso tokopesa yango epai ya Tata Ndombele Botali. Motuna na biso ezali boye, Afelika mundele aye abebisi Nengwa. Nengwa akomi esalelo. Nengwa azangi ntina. Lokola Misongi Nzila atangisi biso boye, Nengwa azali nzungu oyo ekobotaka bato ya ntina to ekobota mokili. Kasi Nengwa wana na eleko tozali Nengwa abeli. Nengwa amitambwisi lolenge elongobani te na kolandela kokola na ye, alekani na balolenge ya batata ebele. Kasi aye na libala oyo aye kovanda aboti. Mbasi, bambasi oyo ye aboti na kati ya bovutuka bakozala mpe kaka na milimo wana oyo ye alekanaki na yango, to lokola ye aye na kati ya bovutuka asali libongisi, bakozala bambasi oyo ya pepe mpe bakobima kobima na milimo wana te oyo ezalelaki yambo ye avutuka. Matondo. Matondo, tobeteli bango maboko makasi. Tobeteli bango maboko. Nengwa Mujinga Ngoi. Monyama Zikonza. Monyama Zikonza. Motuna na biso eza boye tata mwasi, mpo na biso baye oyo tobotami bana Cameroun, Na ba tata mwasi nde esika oyo tokimelaka mwa lisolo, solola nanu mpo na bana, lobela nanu mpo na bana. Sikoyo oyo esala pasi eza nini? Omona na libota boza na baye oyo bazosunga nde na libota bato ya malamu bazanga te, ata mibale to misato babimi oyo bazosunga libota. Sikoyo kaka bango wana bazosunga Likambo ezali balandeli classe ya bana bazo landela soki baza mibale to moko famille mobimba omona kaka ndeko wana kobela ebandi accident moko ya brusque alongwe oyo batikali ozongisaka yaya pona ndenge abandi kosunga kokunda nionso sikoyo oyo atikali aye koloba nga pe naa na mbongo Mpo nabatela ya nga foyer. Naboyi nga mpe nazwa likama ndenge oyo yaya akenda. Motema mabe ekoti wana. Okokende boye yaya sunga nanu tala mpe tozali bana nga mpe na eloko te zwa nani 6000 francs oyo ya transport. Moyen apesa makoki eza te mpo lisolo kaka ya ndeko abandaki kosunga aleka. Ebebisi nsima. Sikoyo, mpo na kobongisa, nani lisusu akobima mpo aya lisusu ke asunga? Akomotala kaka, nga mpe naye atika bana. Wana lelo ekomi okenda te epai ya yaya to tata mwasi moko to ndeko. Bon, olingi nini? Ça va, nayoki. Yo moko ntango ovandi olobi, oh, yaya eza mbongo ya kisi to nini? Nzoka eya nango mbongo ya kisi te. Atali nanu mikonzi oyo tobanda atiela motema, aleka. Sikoyo ye atikali, botikali sikoyo batu moko ya mwa ba sente yo oke na yo, mutu akolobela yo boye na mbongo soit abimi na likambo boye te akati montagne ya mwana batanga te tata na bango akipaka te bo bokendaka zwa mibali yango bazanga ntina po nini babebisi deja ko eloko wana na mabota ndenge oyo tozozwa basango ya lobiko ya bayindo mais likambo wana ba tata mwasi elongwa te to etikali ya kolongola mawa ya kosunga baye basungaka babomaka bango sikoyo kosunga esili na baye oyo batikali bolobela biso na likambo wana mpona kotokoka. Matondo tobeteli Nengwa Mujinga maboko makasi. Bato bakomi koboya kosunga po ye pe aleka. Mokili ya bayindo. Nengwa Ntemo Lutaya. Bongisa micro Nengwa, bandeko bayoka motuna. Matondo mingi na ba noko na ba tata mwasi pona kopesa biso maloba. Biso kombo ezali Ndongo Temo Lutala. Motuna na biso toyei kotuna epai ya noko Ndombele bayeba na kokumisela biso epai ya koko ya suka mboka. Motuna ezali boye, biso ba Ndengwa ndenge totungisaka. kobota nengwa azongi. Mais nengwa oyo ba tente na bango soki bazongisi akobota na ye na ndenge ya kimia baboti na bango bana ebele. Nini yango elekaka wana? Eza na posa toyoka eh, toyoka ba reponse wana koko asuka mboka. Matondo mingi. Matondo, tozali kopusana na kosukisa. Serpent noir, tosaleli ngonga, tozali kopusana mpenza na lombango. Serpent noir. Matondo mingi ba noko pe ba tata basi. Motuna na biso tokolikya ete ekokende epai ya noko Ndombele Botali. Eh, tango botalisi awa ete nsongi ya nzila Mfumu Nkusu Kiamu Nzala Mpanda na Angola babengisaka baike kati na sango ya Walongo Mfumu Kimbangu. Kasi tomonaki ete mokonzi ya mboka mpo na kotombola bomfumu Kimbangu aponaki moko ayeba lisusu kosangisa bangunza. Nde bongo mpe atambolaki, tomonaki ye mpe awa na Mwanda. Kasi motuna ezali boye, na baye oyo atambolaki na bango, tomonaki te bavutuka. Nde bongo, Mfumu Nkusu apekisaki bavutuka to ndenge nini? Pamba te ye atindamaki mpo ete aya kosangisa baye oyo balobelaka kombo ya Walongo Mfumu Kimbangu. Wana nano eteni ya yambo. Eteni ya mibale, tolandaki ya biso Nengwa Matondo na ngambo ya Mboma. Ya koloba ete epai wapi bapesaki mokumba wa bango epai ya tata mwasi Mvale. Ya kotalisa ete na maye malekaka na mfwa mpo na Nzambe oyo bazwami na eteni Eglise Kimbanguiste oyo babengami Papa Kiangani ete bango bakomi na esongi ya nzila. Kasi biso tokobakisa susu mwa point na eteni yango wana. Boni boni ye aza Nzambe akoma susu na esongi ya nzila? Nde motuna mwa biso ya mibale tokobakisaka epai ya Nengwa Vale na maye oyo Nengwa Matondo atunaki. Nde sous question. Boni boni oyo azali Nzambe kasi tolali tolamuki akomi lisusu na esongi ya nzila? Nde tosuki wana. Matondo ndeko bopesi biso kombo mpo epai ya koko ya suka mboka tokoloba te motuna ya serpent noir. Bongo tolingaki bongo mpo ete serpent noir pamba te bayike bayebeli biso bongo lokola Toyebaka bongo kopanza sango na media nde wana nde bayebeli biso. Ba sango wana ezali mingi ya baye batunaka biso na media. Ingeta, biso tokokenda epai ya koko ya suka mboka. Bopesa biso kombo. Kombo na biso Tsumbu Matona, Kilandi Tsumbu Matona. Matondo mingi Kilandi Tsumbu Matona. Matondo. Nembwa Ndungo Kakula. Tosaleli ngonga, totikali na bakombo mibale, Nengwa Ndungo bazokoleka. Kilandi ya Nganza Dako tokosukisa na Nengwa Tsukula Ngoma. Malobo mboka bino. Matondo mingi na ba noko na ba tata basi mpo na kopesa biso maloba. Kasi motuna toye nango ezali motuna na biso te ya ndeko amitungisaka tango nionso mpe ayaka kotuna biso mituna kolandela maye oyo elekaka na libota na bango. Motuna yango ezali boye, Batunaka biso boye balandaka na esongi ya nzila na mongo komona mateya koloba ete. Bopesi motuna na bino epai ya nani? Topesi motuna na biso epai ya noko Mulopwe. Ingeta. Na kolanda na bango mateya epai na esongi ya nzila, bango bazalaki nano na kpokoso ya koyeba maye maleka na libota na bango. Kobanda na bakoko na bango kino bakoma kino bakoma na baboti na bango. Nde tango mokonzi ateyi, epesaki bango bokasi bapusana epai ya baboti na bango mpo na kotuna motuna. Kasi na kotuna motuna epai ya tata moboti, tata moboti ayebisaka ye kaka, Biso na mabota na biso toza na likambo moko te, mabota na biso eza malamu. Abalukaki epai ya Nengwa moboti, Nengwa moboti mpe ayebisaki ye kaka lolenge moko. Epesaki Nengwa wana mpasi. Kasi na kotungisaka moboti na ye ya Nengwa nde ayebisaki ye ke, Biso na tata moboti na yo tozali yaya na leki. Kasi na kozala yaya na leki, toza na likambo moko te oyo ebombami na kati. Kasi na kolala kolamuka, bakokoso na kati ya libota na bango ekobaki kaka. Mpasi eyingelaki bango, ee, ba operations eyingelaki bango, kobota na mikakatano, donc makambo ya mabe eyingelaki. Donc Nengwa wana amitungisaki, nde amonaki te nakende epai ya koko asuka mboka natuna nakosala nini mpo baboti bazokoka koyebisa biso solo te. Koko asuka mboka atindaka bango bokende kaka kotuna baboti. Nde esalaki ke Nengwa moboti ayaki koyebisa ye ke nayaka na yo na libumu epai ya tata moboti oyo. Kasi biso na tata tosala ke sango wana boyeba yango te. Tata oyo aboti bino azali. Kasi tata moboti azongisi boye, Okoki te kokende kosala libongisi wana mpo abota yo te, asala yo eloko moko te, aza mpe na maloba mabe te oyo akoloba likolo na yo. Kasi na bomoi ya ndenge wana, mikakatano na mikakatano ezolanda ye. Nde azomituna asala nini, aluka lolenge nini oyo akoki koloba na baboti mpo baboti balobela ye bosolo. Lokola baboti balobela ye bosolo te, sort na ye nanu ndenge wana eza nini, mpe sort ya baboti wana eza nini? Nde eza oyo etungisaka ye mokolo na mokolo. Yango wana bokumbela bango maye oyo epai ya koko asuka mboka soki basala yango. Matondo mingi, matondo mingi. Tobeteli Nengwa Ndongo maboko makasi. Bobakisi soko motuna mosusu ezali ndeta. Ingeta na motuna ya mibale kolandela lobi nde tokendaki na Langu Kalunga ntango mokonzi asali seremoni batalisaki biso lolenge tokosala tokomela mai tokosukola elongi ntango mai ezali kozonga tozongisi bosoto bilakeli maye nyonso wana. Kasi na suka na biso, tango manaka esilaki, tozwaki bongo ba langu. Eza na bandeko bayebisi biso, Bosali mabe, bokokaki kozwa langu te, po tango basalaka ceremonie, bazwaka mayi wana te, bayaka kozwa mayi na sima. Sikoyo lokola tomizwilaki, tosopa, tosala ndenge nini? Nde wana bokumbela biso sango pa po basuka mboka, balakisa biso lolenge nini tokoki kosala na langu oyo tozwaki. Wana ya mibale. Ya misato nde tolingi totuna boye, na kobota na biso banini wana, toyebi ndenge nini tobotelaka bana na biso? Bana na normal babotamaka na bonene. E arriva pe bana mosusu abotami ndenge mwana nyonso abotami te, abotami na cesarienne. Balobi na biso ntango mwana abotami akolela mpo na kofungola bilembo na ye. Sikoyo mbasi oyo abotamaka na cesarienne, toyebi te ntango abotamaka Lokola abotami ndenge mwana nyonso abotamaka te, bilembo na ye efungwamaka to efungwamaka te? Oyo abotamaka litshombe, ndenge batiaka ye na couveuse, ntango mosusu ezwaka poso, sanza, ntango oyo ayaka kolela, bilembo efungwamaka to efungwamaka te? Matondo. Bokumba biso kosala Matondo, tobeteli bango maboko makasi. Mituna ekomami ekokoma epai ya koko asuka mboka. Kilandi ya nganza dako malobo mboka bino tosaleli ngonga nengo atukula mpona kosukisa bomilengeli nsima ya kilandi ezali motuna na bino. Matondo ba noko ba tata basi na kokomela biso biso motuna na biso ezali nkombo deja bino moko bopeseli ya manza dako motuna na biso ezali sur la constitution ya mboka na biso Na article na yango ya liboso, balobi Congo ezali Etat laïque na maye oyo ebakisami na sima kuna. Bopesi motuna na bino epai ya nani? Topesi yango epai ya Noko Molokwe. Ya mibale tokopesa yango epai ya Noko Mbongombongo mpo toza na mituna mibale. Matondo. Ya liboso epai ya Noko Molokwe, batunela biso epai ya Koko Asuka Mboka. Na constitution na biso balobi na article na yango ya yambo. Congo eza etat souverain indépendant et puis eza laïque. Elingi koloba eza na bonzambe te oyo etat akokaki bongo ko celebrer. Kasi boni boni ntango tokomaka le 25 décembre na manaka na bango ya ba mibu nyonso, bapesaka kutu na bana oyo bazali bongo kokende na ba biteyelo congé bopemi mpo na ko celebrer feti oyo ezali nationale te, mais ezali feti eza religieux. Aussi longtemps que na kati ya constitution balobi Congo eza etat laïque, est-ce que eteni wana ezali injustice to ndenge nini? Tolongo na etat laïque ou bien tozalaka na etat chrétien? Pamba te etat kozala na etat laïque, tozali mpe na bamasanga ebele nanu toyoka te bana bapemi mpo ezali mokolo ya tozwa kaka vuvamu te to religion africain te, ya ba musulman to mokolo Mahomet asalaka soki mpe nini, non toyoka yango te. Wana ezali deux poids deux mesures to ndenge nini? Constitution yango eza kaka respecte to elandamaka kaka soki bakonzi balekisi 5 ans na pouvoir ndenge ekomami to ndenge nini? Wana motuna epai ya koko ya suka mboka. Motuna na biso ya mibale nde totuni par rapport ya code ya misala oyo babengi code du travail. Na kati ya code de travail ya mboka na biso balobi okoki kosalisa moto te. Wana eza motuna epai ya noko Bongombongo, batunela biso epai ya koko asuka mboka. Employe moko te akosalisa moto mosala koleka basanza 6 to 6 mois sans que a reconnaître ye. Ezali mbeba to infraction na miso ya l'Etat. Mais boni boni ye moko l'Etat, tolandaka na ba radio, toyebi ba réalité, azo ko faire fonctionner bato ba 30 ans, ba 40 ans, basusu abotami mpe ti akufi azo mokili ya molimo, azala kaka nouvelle unité. Donc elingi koloba ke l'Etat ayebi ye te. Mboka ndenge nini wana? Motuna na biso ezali na suka na koka suka mboka yango mai tozalaki na yango. Matondo, tobeteli kilangi na biso maboko makasi mpo na kosukisa Nengwa Tukula Ngoma. Matondo mingi na kopesa biso maloba. Biso kombo na biso Ndengwa Tukula Ngoma. Motuna na biso ezali boye, ekokende epai ya tata mwasi Sikonda. Toza na motuna boye, bomemela biso na Kopa Suka Mboka. Biso awa na Kongo Central to Bas Congo awa na Bakongo, toyebi ke tozali na kati na matriarcat. Mais tokomonaka na mabota na biso ba tata basi na ba papa leki bazali kozwa kaka tango nionso liboso na manaka nionso na mabota. Ba tata basi bazali koloba bango bazala na nguya na place ya noko. Atako noko akozwa charge ya bana kazi akolandela mais tata mwasi to papa leki bazalaka kaka wana pona kokangama na bokonzi wana ya ki matriarcat. Sikoyo motuna na biso eza boye, est ce que toza kaka na matriarcat na bosolo to bazwaki kaka babambi yango mais patriarcat ezosala kaka na awa na Bas-Congo? Po tozali komona tozali kobota libota tosali na tata mais biso ba Nengwa tokopesa te kombo ya libota elanda ya biso Nengwa. Tata kaka famille Ngoma, famille Tshibamba, famille kaka mama akotikala sima akotikala kopesa kombo te na mwana to ezwa kombo ya famille ya mwasi ekenda. Yango motuna na biso na na koba suka mboka batalisa biso est ce que eza kaka malamu tokangama na kolobaka matriarcat to to tozala biso kaka patriarcat nde esalaka po yango tozomona. Matondo, tobeteli bango maboko makasi. Matondo, matondo na bino banso bayi Mwanda, bayi Mboma, bayi Kisasa, baye banso tozalaki na bino lelo na masolo ya libota oyo ezali bongo. Etinda ya na songi ya nzila Mfumu Nkusu Kia Muzala Mpanda na Ngola koko ya suka mboka na ntina ya kopesa bongo kimia o mabota ya bana ya bato. Tokolikia tobeti mpenza suka nsima na biso awa, tozeli lisusu kokima mbango mpo na esongi ya nzila, bazali na nzila mpo ya kokenda kokoba kopesa biso bwanya mpe mayele. Na bino baye bolandi biso na bitando, bokoba kokomela biso mpe ya bino mituna soko ezali mpo tokomisa epai ya koko ya suka mboka. Matondo na batata basi, matondo na bino banoko, tosalaki mobembo kokutana na bana mpo ya kozwa bongo maye ezali kotungisa mabota. Biso tolobi kimia ya Mfumu Kimbangu Balongo mpe bankoko ekoba kobila o mabota na bino. Tokutani na mboka ya koko ya suka mboka. Matondo.